Nombre 24, 1, 9, page 191, 220e cantique. Amen. Ame libota, ame bandeko, boni mpe bino bipai bozali, bolamuki malamu. C'est vrai, biso mpe tolamuki malamu na bolingo ya tata. Oui, mosala eza kaka mosala oyo akomi samba olongwa mpo na salongo. Lokola ezali 62 elakisi biso samba olonga, nde mpe toye kaka na kosamba ebutu moi juste ya kosamba mpo na kolonga, esengeli fo koprevenir yango. Moni lokola tobungaki, mabe ekotaki na mboka partout, matiti bosoto, nde inspiration à l'homme de Dieu le prophète Konde Polo Dominique sa grandeur nde ayaki kolakisa ete na ezali 62 fo kobongisa balabala na Yawe, fo kobongisa nzela yango. Mpe toye tobongisa balabala na Yawe na kati na territoire mpona kolakisa bato ntina na losambo, parce que batalisi ete ntina na losambo ezali bolingo. Babiluka bolingo, nde yango ezali mwinda ekotambolisa yo. E na kati ya salongo mpe eza lumière, ntango eza koclaire deja, bato bazomona ete misala na tata eza komonisama. Wi, biso mpe na kati na province ya Sancour, na territoire ya Lucha, esika wapi bayaki kotia bapano mpona koalimenter mboka, esika wapi bayaki kotonga bureau ya administrateur po ete eyeba nde komanifeste. Me telema bosoto mbindo, esengi ete molimo epemaki awa, toya mpe komelore kosala to kolongola matiti po ete bopeto mpe eka na komonisama. Amen libota partout, bandima liloba na Nzambe bozali, fo kosalaka salongo, fo komimonisa po ete nkembo na Yawe emonisami kati na banzoto na biso. Alors esengeli fo kosanjola Yawe mpo mokano na ye esili kokokisama na kati na mokili. Amen libota partout bozali, courage mpona kolanda liloba, yika mpiko, kolemba te, zala na molende, Nzambe akotika biso te. Amen libota. Du désert, Balaam leva les yeux. Evi Keizala, Kapé selon les tribus.